Lombe Sarato. Ah. Mwasi atonda partout. Mwasi Nzambe. Mwasi Nzambe. Mais namoni yo depuis morgue ya cinquantenaire mpo na olela mama bebe hein? Mama aboteli biso leki, aboteli biso moninga Jemima. Namoni yo mpe ntina euh, nécropole. Mais na motuka mpe kitoko hein? Mais namoni okoti place mabe. Na ndenge nini? Te, fallait pas. Oh mais comment? Toza na matanga omoni ozoloba bien ke eh. na ye matanga mama bebe. Eh. Mais okoti makambo ya bamituka kosalaka ndenge wana. Te mais nakoti parce que omoni makambo tolakisaka na bafan na biso ke toa na bambongo toa na bamituka bien mais na cinquantenaire na moko na ye nga moko na ye papa omoni vie oyo bandeko na biso bapesaka biso na tiktok na bi eh, bolakisa nga application na botraita bafoto ko nde elonga mpe nazo eh, bakitoko omona eh, grave na préféré bino na tiktok nakokoma ata makangu na bino mais boye rien ba rouge wana obwakelanga mpo na yinda ah, wana obwakelanga bebe tola obwakela ngai natiaka foti te nzambe na ngai eh. tv hmm. eza boye te na regrete donc bamituka nyonso oyo tomonaka bachangeaka changeaka bebe tola na ngai tantine ya bana eloko elekeli ngai paster azoteya na français eh. eh? mais bastar eh, babi lingala babi toyoka français te lingala seke bayeba na bango français te mais bakorisaka mais bafingaka kaka jemima na préféré jemima ke bango basengi excuse papa loba na lingala tozoyoka te bon siko lolendo nyonso totiaka ya bambongo bon eya nango ka internet na trouve ke baza eloo te te eza cop eya cop yango omoni te obosani est ce que oyebi ke na butu bato bayaki na salle okay. bazongaki na bataxi oza au courant ah bon tuna bayebisa yo bato bazongi na bataxi ba grand star te minuit bazokangela bango taxi express taxi express oh. ata kechi bosomba te e sikoyo na ntongo lelo hmm. moi nde yaka mabe omoi na butu okolatela mbe nzuka eleka sikoyo na moi motu nyonso aovivre avant koloba oyebi ntango otya lokolo efo ozala mpe na frein kowela koloba te motuka jemima banda banda kodefa namoni yango ti lelo adefi kaka ah. mais baoyo badefaka ah. te tomoni te jemima adefa yango à long terme à long terme c'est que jemima aleki bango na bamoyen ah, po azodefa chaque fois oyo yango mpe eloko yo moko ozali na vola mwasi nzambe tozopota na yo tozopota mpe eza range over ya mosusu baokanisa yango eza neti ya ngai oyebi tozopotano me ekaka eh, eza moko te problème eza kaka ke eza moko te nzambe aleki bato ya mokili epuis sikoyo ata eza moko te eh. so oye lobi omona nga na eh. so oye lobi kuna omona yango bamoko te wana lobi okomona nga na na noa so oye su na ndako na nga na lakitisi yo tala baparking na nga 1 2 3 4 5 yanga seke omoni oyebi soki ezalaki saratola so ezalaki tosala yango debat tonga toluka na bapasseport totandela bino omonaki oyo bolobaka eya mosusu oyo mpe bosalaka eya mosusu tv ezalaka radio te mais oza olati nde grand collier eh, eh, eza complet eh. collier solo oyo déjà 1500 dollars te 1500 te gourmet apamba 2800 ah! mais eza lokuta te ngai nayebi bijou na ya solo tokoteka yango sikoyo tozwa mbongo tolela bino fo eh, toye na bino ensemble toleli na genie maza ya biso tosali comédie mais malgré tout na comédie wana vérité mpe elobami merci.